Adoyue, Botika Baje, hôpital ya Ofele. Pour le peuple congolais, Congo Mokili, Moutezo Salayango. Bandeko, Babiloka Boy, Eza bien. Mais, Oyoyo, Batika Baje, Eza Bama Seki. Soki Tembe, Bolandanga, Bolandape, Nenge Bango Bazo Pesa, publicité. Surtout, Bobo Sanate, Bota Laba Image bien. Boyoka makambu bazoloba bolanda détail nyonso ya publicité ezoleka na Congo mokili ndenge bazolobela bopital obakosala yo fele ya gratuit gratos pour na peuple nga naza déjà opposé soki zaki naza contre bomoninga esprit mabe wana talibino. Mais bon, là, n'anga kaka, d'avance, à so bando yukanga, au kende souswapi. Mbote, ba papa, ba mama, bandeko. Mbote, ba rando, na ba randonet. Mbote, ba toyo, ba lingaka, rando. Na ba oyo, ba lingaka, rando te. Mbote, ba jeune garçon, na ba jeune fille. Mbote, ba namike na ba bebe. Mbote, ba Sainte Anouarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko ado yue, aza garçon moko bien. Aza moutou moko bien éduqué, civilisé, responsable. Anelika obazalakanaye, aza pe bien. Toke na Rihanna Dominguez, positive. Bango Trawana, en tout cas, bazali bien. Bazape loyal, denge na mouna rabango. Mais oto koti e komi makambu, yopital yofele na Congo. Atabi nomoko obozo landanga. Hôpital yofele na Congo. Bandeko, kanisa? Kanisa yo, otongi hôpital, yofele na Congo. Eo za ndenge nini? Eko zala ndenge nini? Che yangu atana ba Congo, che yangu atana Kikwiti, che yangu atana Goma, na Beni. Imagine osali hôpital ya ofele, eo za ndenge nini? Bon, suka bisika wana. Potozo lobela, ado yue na Congo mokili. Bomoni tango bazo sala publicité hôpital. Bomoni hôpital moko ya kitoko na bambetu ya kitoko. Elingi koloba, bango bazo tonga hôpital ya modela bongo. En plus, gratuit. Gratuit ango wapi na Congo. Congo ango wapi, opinzeza na ba Congolais. Ah, bandeko. Bon, to sote teme to kota na kote mususu. Hôpital obang balakisi na image ya kitoko. Na sikoyo bisika balakisi misala ebandi. Bozo talango no? Misala hôpital se bandaki. Balakisi bisope ndenge toko kontribuye mbongo to lingi. Ebandi na 10 euro, okokotya 100 euro, okokotya 1000 euro, okokotya 100 000 et million ndenge omoni. Me botala siko ba image yango bien. Oya hôpital ndenge kozala bambetu kitoko. Seke lakisi bazo tonga hôpital la modela bongo. Na kosi, yo awozane tina poto, memi na Congo, memi na Angola. Soki bani ba tonga hôpital moko boye, basala ka maketi nango, bachaka foto ndenge kozala. Tango botalaka, tango po hôpital e salami, bomoni eza ndenge bachaki. Bongo te, eza bongo. Siko bango pe bacheli biso image hôpital, en plus ya ofele. Bomoni image yango na Congo mokili.
image yango kitoko na bambetu model hôpital ezala botala sikoyo na même image tango bakoloba misala ebandi botala misala ngo bisika ebandi bazotonga hôpital bazo balola sima na pau bandeko tozotonga hôpital ya tabasana te toza na époque mususu construction ekendeke rapide bomoni na Angola no batongi presque Angola mobimba na ba province na tamuke koleka 5 siècles au portugais atonga Angola bomonde batongi yango na vitesse no parce que kotonga ekoma na vitesse biso nyoso toza na poto awa bozo mona ndenge bazo tonga ko ezo sila no boko mona pa meme inane batongi immeuble ya 8 étages pa meme inane etongami bozo mona no bozo mona sikoyo Kongo mokili ezo tongela biso hôpital yo fele me bango bazo tonga ngo on dirait dispensaire ya mbuta lumingu poso ki balobi na biso tozo tonga dispensaire ya mbuta yuwe yo fele na village moko oyo mida abotama na sima na suka kimpese tango bakolakisa image babandi yango na bapau na banda kumoka mike tokoloba te bazo sala eloko ya munene wana tokozoba 10 euro to che ba 20 euro to che pe tango akoloba eza ya ofele tokotala na village yango bazali 35 000 personnes tolobi bon lokola eza nango pe dispensaire polyclinique tokobambaka kombo polyclinique tokobenga ngo dispensaire te probleme eza te babando tongango na bapau bazo balola sima bazo beta 45 brik 35 brik na saki moko bazo matsa brik moko moko toza sir bakosala hôpital dispensaire me bakotya kombo polyclinique me sikoyo Kongo mokili ado yuwe alongwe mbuta yuwe abimi bayer mbuta yuwe bayer kutute multibonaire multimillionnaire de multibimillionnaire non multibonaire multicare ado le care azotonga hôpital yofele na RDC Congo misala ebandi en tout cas hôpital a munene bongo ba décide ba tiena ba image na ba mbetu wana ba kobanda kotonga ngo na kobalola sima na pau ba maso ba longoli chemise on dirait ba nbali ya kwanga na makayabu so ba pemi ba sukoli maboko baluki mama na pokwa aya kuzoba saka sima aya opia mbongo soka boyi mama ya sukali aya soki mama sukali aina mbongo muke mama ya nguba aya bandeko nazo cholate nazo sekapete nazape kontre te menaza kuloba ado yuwe na mayele eboke bazana ngo na chaîne oya bango etala makamakasi eleka kati na Congo vraiment bakoloba na biso makambo bazoloba bandeko hôpital yofele na Congo d'avance ndenge bozawana bozo ndima na bino te hôpital bango bakosala ekozala ofele voire même bino na bino bozoloba Eko za nango fele te waneze lobeli. Eko za lande fish ofele. Bamiso ba lobi non. Eko za la premier jour okoti mbetu ofele. Mafaba simba yo mbongo.
misusu balobi eko zala tonga ufele oyena bakisi na yo mokufuta treatment na fish na yebi ndenge bozoloba bozo raisonner bien bozo raisonner mabete menga na kosenga na bino bochika na bino ko raisonner bo banda nanu na pa umoko wana eko sala hôpital ya combien de chambres bakotongango wapi bazana foni ni ozo tinda bango batonga hôpital ofele bazana mbongo combien oyo tindi bango batonga nazolo bateke bayamba bato bato kutu nanu bayete bazana mbongo combien o bazotongela hôpital yofele soki na tuni bongo atana iba poche na bango te mais soki bazalaki na mbongo suffisant ya kotonga hôpital ofele balinga iba banda kolakisa biso ba morsoa ndako wana te na ba mason bazo balola sima na pau na pau ba upo ba beta 35 briques ezala mo makasi soki pe ba mason bali ba mela kelki sac ya sima ba ko beta 45 briques 0 na 0 na kati pe adoyu alobi misala ebandi hôpital yofele basuki si wana te to contribuye. Na yebi bokoko loba. Soki bango bazana mbongo te. Batye deja pa batongi ya muke wana. Po biso to tchaka siko ba kodzasyon. Bongo batonga ya munene. Nazo komprende bino. Bandeko wane zalake. Soki bolingi botonga eglize. Bolingi bo somba lupangu botonga eglize. Sima ekoma ya Moïse Mbiye, to ya pasteur Mike Alambai ou bien ya Mukuna. Mais soki olingo tonga hôpital, oyoko soki sana oya ofele, fozala na mbongo koleka, mutombo dikembez. Foko zala na mbongo koleka, kimbangwist. Po hôpital ya kimbangiste, même batu babanda kofuta tango batongango. Mais hôpital ya kimbangiste ezala na primoko ya bien na tango akala. E salisa batu ebele bazwa traitement ya bien. E bikisa ba malade ya ndenge na ndenge na ndenge ya bien. E puis ava batonga yango, mbongo ezalaki deja oba chaba mabonza. Papa diangenda asombi parti wana kimbanseke. Asali hôpital ya munene. Si manango mabonze zo kontinye kokota. Baki sombe bazo chaba saki ya mbongo. Ba mvwanda ndenge na ndenge bazo cha. Po ba moni lupangwa munene. Ba moni construction munene. Ba moni ba mason ebele. Bien sûr, bazako balola pe na pau. Mais tango wana, modernité nanu ekoti boyete na nakata construction. Nakata Afrique, na poto construction ezalaki avancé. Na Afrique ezalaki toujours na arrière. Mais lelo oyo adoyuwe. Congo mokili azotonga hôpital. Ya moins charité. Ya fichier ofelete. Ezate hôpital oyo. Okotoza na mbongo te. To trete yo. Ozongi na ndaku. Obandofuta malembe malembe. Chioko silisa. Me ya ofele. Hôpital ya ofele. Bandeko. Soki kutu. Fondation. Fondation. Mama Denise Niagero. Elobi esa la hôpital sikoyo. En tout cas, boko ndima, me boko tuna. Esa li pona ba komedie kaka, na ba journaliste, ba zwa ka tetima, tondengeni. Boko tuna bongo, etanke azali mama mokonzi, première dame.
bazape na position bien salaire pe ya kitoko na fondation na bango pe contribution e salamaka bomona ka ndenge bafutelaka ba yandi mons ba traitement ba $25,000 ba $30,000 na mutu moko kanisa sekoyo bango deja soki bazo sa l'hôpital nanu balobite me bino bokotuna bazo sa lango pona ba comédien nyonso e ozalo fele pona bango kaka bokotuna bongo Congo mokili bandeko nazo diaboliser te nazo diaboliser oui awa fona diaboliser nazo diaboliser po bocha te na mokuse bocha mbongo te lupangu obalakisi misale bandi fo baye bisabino liboso basombi kombie d'hectare balaksabino maquette to projet yopita lango réel modèle kozala na couleur bakocha botala botu na pe publicité bazo cha pona nini bazo laksaka kakati balaksa libanda ndenge kozala et puis o bazo cha na publicité hôpital wana sesila bango balakisa ba oyo bazo tonga soki balakisi maquette bomoni ke basombi hectare ndenge wana wana bocha contribution ndenge balobi diero diero bocha 100 euros cha 100,000 cha bien sûr toza toujours na doute et kozala yofele mais bocha kaka soki kozala ofele te pourvu que hôpital mokwa e salami na Congo mais soki polyclinique soki dispensaire okoma kombo polyclinique salango na mbongo no moko soko lingo salo fele problème ezate sala yango na mbongo no moko banda ko sala yango ofele banda ko pesa traitement ofele bongo komona bato ndenge bakoya ko contribuer na ndenge ya kosakana te na bato o bako pesa témoignage po bato bako pesa témoignage o bako zwa liboso traitement yofele n'hôpital ango bako mona ngo miracle parce que bazon di mana bango teke na Congo hôpital ofele ekoko salama même na ndoto bazo imagine ngo te même ba pesi ado yue motema ya mama Olive ba yebike eko salama na ngo te même mama Olive ye moko sora sa l'hôpital yofele bako ndi mana bango te alors soki ado yue hôpital na emuta kochi ofele mususu ake ofele panda 2 mois batu bazwi traitement ofele bandeko mbongo ndenge kokita na bakonto bango bache bako kamwa batu bako pesa mbongo na ndenge kosakana te mena minicho bandeko ngai papa robo na ye inikma pona diabolizango mesoki bokocha bochia menga na diabolizango na lobi bochate bochate bopesa eloko te bandeko ba bolingo likamo ya kitoko likamo nini le 1er février ti le 6 février toza na forum botu na ngate soki nini ya kitoko yo mutolobaka ke mboka secteur nyonso ba okipango na bapaya kotoyo basimo kotoyo bengi kote kuna ba pakistani alors yaka na forum le 1er février ti le 6 février 2022 kuna okoya na competence na yo okoya koloba o makambo na yo ekokoma paya nani Fati Beton tala yo ozoloba papa robot olie
yango longoli masque. Ne yo pe yaka na compétence na yo yaka koloba na forum les premiers ti les 6 yo pokolia. En plus bande kono tang to rezoa ba secteur wana na kote ka susu lopangote mais soko yete ba paye ba sa toujours na secteur wana bande kono ma kene bo kangunda wapi na kanku. La décentralisation, nous avons passé en revue la cartographie du pays. Il y a plusieurs opportunités d'investissement dans notre pays, dans tous les coins du pays, dans nos entités territoriales décentralisées. Et à Genève, nous présenterons cela aux investisseurs éventuels de la diaspora du Congo et des amis du Congo qui seront nombreux à ces grands rendez-vous. Et ces assises seront tenues en quelle période exactement? C'est du 1er au 6 février 2022. En tout cas, compétence na yo ezali nécessaire pour na kotonga mboka. Fati beton bango kuna maposa bitabe oktamboli na bango o selumuki o kweyi o bukani mokwali soko. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengiakumba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné, ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça en vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katisa na na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakumba TV. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengiakumba. Congolaise TV. Bon tebele partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné, ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça en vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katisa na na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça en vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis un peu plus de combat, comme on laisse vivre vraiment, amour dans la zone, chien de chaque topo, qui a posé la soeur JP Kiyama, d'arrêt et boss, les boss, y a ni à faire danger, donc on va que ça me donne la zone. Ya boss na biso JP Kiyama, nzambe na ngai, ba boss bazali. JP Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.